Connection and Network TV. Allez, music. Chérie, toi aussi tu vas envoyer les colis pour Kin? On en parlait depuis. Oui, mais toutes ces compagnies-là, moi j'ai plus confiance. Ils prennent l'argent, les choses restent ici, ou tu n'entends plus parler. Mais t'as entendu parler d'Horizon John? Je viens de voir leur pub sur WhatsApp. C'est pas comme les autres. Encore un nom nouveau? C'est quoi de spécial avec eux? Attends, écoute bien. Eux, dès que tu leur donnes ton colis, ils t'envoient un tracking number. Tu peux suivre le bateau toi-même. Regarde ici. Ils t'envoient les étapes. Londres, Maroc, Abidjan, Pointe-Noire, Matadi. Hein? Vraiment? Et si ça prend du retard comme les autres? Même s'il y a un petit retard, ce n'est jamais plus d'un mois. Et eux, au moins, ils t'informent. Tu ne restes pas dans le noir comme les autres. Là tu m'as convaincu. On les appelle demain? Pas demain, avant que le conteneur se remplisse. Horizon John. Ponctualité, transparence, efficacité. Suivez vos colis en toute confiance. Réservez maintenant. Bonjour ou bonsoir, ça dépend. Il y a Ngonga Nini pour Kolandangai. Raphaël Ngoma, votre présentateur, Yami Kolonion Sobrevinga. En tout cas, lelo naika kopesa bino basango ya communauté. Ndenge lokwa tozalaki na matanga lobi boyemi na malamu te, tozali na matanga kati na mboka Manchester. Manchester en deuil, nous avons perdu un ami, un grand ami, un ancien de Manchester. Il s'appelle Frank Lee Freeman. Il est décédé depuis le 17 mars 2026. Alors, Nayango, lelo naye kobetela bino masolo kaka ya communauté. Na kolobelo ko musude. Eloko na kosenga na bino ya nini bino nyonso bana Manchester, Leeds, Birmingham, Wigan, Bolton. Abonnez-vous na Rango TV. Et pas nyonso boyebi te chaîne ya koloba maloba obila mazoba ya Congo ezali, bo s'abonner. Mais nga nasengi bino d'abord bo s'abonner na Rango TV. Raphaël Ngoma ngai molobe na bino nalingi nayebisa bino te soki makambo ezali na mboka oyo nyonso etali mboka Congo biso toyaka kolobela na yango lelo na kobeta bino kaka masolo ya communauté. Na communauté ya liboso tozali na sango ya mawa toyebi te sikoyo toperdaki moninga na nkombo ya Francisco, en tout cas oyo tobenge na nkombo ya Frank Lee Freeman. Francisco Wanika na nkombo na ye ya solosolo. Toyebi na malamu te Francisco akufaki bongo le 17 likambo ya liboso yango wana 17 mars 2026 ya mbula oyo tozali. Alors sango ya mibale ezali te tozali bongo na bamasolo oyo bino na communauté bolobaka te tosalaka kaka bafeti ya matanga, c'est-à-dire bato ya communauté bamonanaka kaka na matanga. Mais sikoyo tozali koprepare bino na masolo mosusu toza kosala fete ya communauté epai wapi tokobenga bino boya kolia ofele kokota ofele kasi ekozala matine wana ekozala bongo na Saint-Joseph. Moto moko abungi Saint-Joseph te yali epai wapi tozali kosalaka mikolo bamatanga na biso epai ya Sango Armand na ngambo ya Longset na nsima ya police na balabala oyo ya parallèle oyo ya nsima. Na yango bandeko babolingo na kopesa bino adresse, je crois soki nako baboye esengeli totanga mpe adresse. Batata bamama bandeko, Saint-Joseph ezali wapi? Saint-Joseph Church ezali na the Presbytery. The Presbytery St. Joseph Church ezalaka na nsima kuna esika wapi tobengaka na the Presbytery. Alors topesa adresse ya bien parce que naopesa ngo ngambo na boyi adresse. Yes, sorry. Voilà. Saint Joseph Catholic Church. Saint Joseph Catholic Church ezalaka na the Presbytery na Portland Crescent, Manchester na M13 0BU. À partir ya epai nga nazali awa soki bokei na police ya Longside, le
la ligne parallèle, dans la rue parallèle, il y a Stockport Road, na Simawana, Netchoza ou na, comment est-ce qu'on appelle ça, Saint Mary's Hospital, et pas Iwapi Saint-Joseph Ezali, donc Ezali l'église catholique church, où il y a des coups, Nabiso, Sango, Nabiso, Tolingara Mingi, et Alibongo, Père Armand. Père Armand, église Ezali na Portland Crescent, le Presbytery, bien sûr, Manchester, M130BU. B comme Bravo, U comme Union, M130BU. Et pas Iwapi le 30 mai, Tokuta Nabiso Nyoso. Vous avez lancé invitation à Bana Manchester. Nous avons plus de 250 places pour la Rovanda, na Isika Wana. Boya Nathan, Masolo Zali à matinée, Batata, Mama, Pe Bana. Tozali na ba sponsor ebele o ba sponsorisé biso na misala mi na mikosalema na mokolo wana. Balobi bana Manchester, bana ya Leeds, bana ya Birmingham, bana ya Wigan, bana ya Worsley, bana ya bamboka nyonso ezali nzinga na Manchester, ovandi na Bolton, ovandi epai na epai yo ozali soki oyebi tozali pembeni ya Manchester, soki ozali na temps ata ozali na Londres, boya na Manchester le 30 mai yali fête ya communauté. Eloko bokosomba wana yali kaka bière, masanga to mpe mai to koka ya komela yango nde bokosomba. Mais biloko ya kolia ekozala na disposition ya bato nyonso. Venez à temps mpo soki bato baye ebele, soki ozangi kolia olimbisa biso ekozala faute na biso te. Parce qu'on ne peut pas préparer pour 1000 personnes alors qu'il y avait que 300 personnes. Batata bamama bandeko, eloko nini ekoleka mokolo wana? Tokobeta musique ya Nzambe. Tokobeta rumba congolaise. Boyebi ke rumba congolaise ezalaki bongo comme eponamaki comme babengaka nini rumba congolaise ekomi bongo na kati na ndenge tolobaka na UNESCO aponaki te batie rumba congolaise ekomi na valeur, bapesi yango valeur. Biso mpe topesa rumba na biso valeur. Miziki ya Nzambe na biso tobetaka kaka rumba. Miziki ya mokili tobetaka kaka rumba. Na yango mokolo wana miziki ya Nzambe kobeta live. Et puis na nsima na yango tokozonga na rumba oyo ya ba CD to mpe ba élément électronique oyo tokobeta muziki nyonso oyo bazozala. Bato nyonso bazali invité, ozala pasteur, ozala nani. Mokolo wana yali communauté congolaise nde eza kofete. Tolingi bato banso baya mpo na nini ntango bokoya wana elakisi bolingo oyo tozalaka nango kati na biso. D'ailleurs na mokolo yenga oyo tokobanda toza kobanda tourner na baeglise. On ira dans l'église, des églises, ma pasteur bopesa biso ndingisa to expliquer bato ata mpona 2 minutes. Tous les chrétiens, mopagano, musulmans, juifs, topé moto ya réveil, topé moto ya ba église soko nini yaka tokozala besoin na bino. Mwana Manchester nyonso bino nde bozali na ba privilégié ya journée wana. Boya ebele. Ngai babengaka nga frère Louvain yaka. Nga babengaka nga sœur Kisata yaka. Ngai mama Kongolo yaka. Tony Motote Kulutu Bernadette yaka. Raphaël Ngoma yaka. Natanga bakombo bato nyonso te. Cyril Modogo, Guy Bochar Mulongo, Shai Mandombo, Suzuki. Tobengi basi nyonso ba mama, basi na biso pe mibali ya mboka Manchester, tobengi bato nyonso. Ba mama bolingo bobengami. Ba mama ba les grandes dames bino nyonso bozali invité. Bosala ba groupe na bino boya, topesaki bino ba papier, topesaki totindaki papier électronique bien sûr pour na bo s'abonner. Ko s'abonner ezali pour na ko permettre bino biso tokoka koyeba à peu près nombre ya ba personnes baroya. Mais bapaya, ba Ougandais, ba Burundaise, ba Burundais, ba Ougandais, pe ba Camerounais, bazali déjà ko s'abonner. Mais biso ba Congolais to mesala makamba booking te. Tant lokwa makamba ferego la concert elekiawa epesi mobulu pona nini to mesala ko somba ticket avant te. O ezali ya ofere booking yali pona ko permettre yo ozwa place ya kovanda. Ba mama bolingo, bo s'abonner. Plutôt beau s'abonner te mais beau s'enregistrer pour que bo bomba place na bino bozalaka soko 18 soko 20. Mama Nelly yo mokonzi ya ba mama bolingo tozozela yo kuna pe na kote ya ba mama
il y a les grandes dames. Les grandes dames, Ongai Isabelle, Ongai Maman Marie, Ongai Maman Rose, Ongai Maman Songolo Pakala, Yaka, Bouquet Potobo Melo Place. Donc, comme la bino place, il y a des poètes, et ils fête ya communauté. Nazo benga ba dosonga linga bino mi nasina ba liko na lembi kutu makambo linga ba. Bozo randa makambo toza koloba mikolo. Mokolo wana tozali na besoin toyeba communauté congolaise eloko nini tolingi boya mpe tokopesa moto oyo azali na baide tokotia carnet moko wana moto akoma baide na ye ayebisa biso eloko nini bolingi tosala mpona communauté nalobaki na bino communauté ezali mpona Raphaël Ngoma te communauté ezali mpona président Cyril te communauté ezali mpona Firmin te Guy Bochard te Hippolyte Makela te René Londonga te tolobi mpe nani lisusu bato bazali ebele tosalaka na bango ya Serge te ezali ya Maman Solange te ezali ya Shora te communauté ali biso nyonso. Alors ce jour-là le 30 mai le samedi 30 mai à partir de 14h jusqu'à 22h30 matinée oyo tokozala te tokutani biso nyonso toye kosolola toye komela toye kosepela toye kobina na loyembo ya Nzambe mpe ba DJ tolobi bosenregistre ba DJ nyonso eli makambo ya kofele sponsoring ezali DJ oyo beti ata 30 minutes osepelisi bato na 30 minutes Aimé Kanda tosi tosolaki abimaki akoya kobeta 30 minutes toza kobenga DJ Thierry toza kobenga DJ oyo ya biso lisusu champion yaka obetela biso musique ata 1 heure du temps ou 30 minutes donc maximum na DJ moko okobeta ata 1 heure du temps ezali kama mbongo te ali kama sponsoring tosala ke tokutana communauté esepela ensemble na mokolo wana bakai na carnet wana tokosala mpe liste ya bato nyonso ya Manchester soki tokoya 500 soki tokoya 200 soki tokoya 300 wana tokotia bino na carnet wana ekozala po ete na baliste ntango tosalaka bamanifestation to mpe baactivité ya communauté okozalaka bato ya liboso akozala invité ezala matanga ezala fete ezala nini okozalaka bato ya liboso akoinvité soki ozali kati na groupe wana le problème ekozala nini soki toali 1000 na 1000 wana so tolobi tosala fete ya anniversaire ya moto to bato mibale misato bakutana na date moko on peut le faire na ndenge nini tokosala ndenge kaka tosalaka mpona matanga bakaka eloba nango ndeko na ngai Firmin Bondo nde tosalaka bakaka tokosala mpe yango na anniversaire ya moninga pour que tokoka kosepelisa bango tokoki kobanda na baleki to tokoki kobanda na bakolutu eza kodépendre na bino venez avec vos idées ne fouillez pas biso communauté tozali na besoin ya relève ngai nazali kaka lokola porte parole ya communauté voilà nayebisaki bino bokomprenaka volonté oyo bato bomonaka liboso batelemaka liboso koyebisa bino makambo aza na yango tala lobi nabetela bino lisolo na bani bato osekaki bamoke président Cyril akoma soki otuni ekoma ayebisa yo kombo na ngai président Cyril estce moto kombo président azalaka ata kutu président Faci soki otuni ekombo no nani akoloba jamais nazali kombo na ngai président beton non parce que aza na kombo na ye Félix Tshisekedi Antoine soki Tshilombo donc Tshilombo ekobima lere wana mais tala kaka Cyril tellement kalingi communauté akamati soki otuni kombo ne abano nga kombo na ngai président Cyril. Est-ce que vous comprenez qui sens ya likambo ata nalobaki bongo lobi namonaki nayebisi président natongaki yo mais kotonga natongaki ezali oyo nalobaki naye koloba yango bato nyonso bamokili boyoka donc volonté na ye ebosanisi ye kombo na ye akamati abakisi superlative moko wana to mpe titre moko honorifique ekomi lokola kombo na ye alati yango lisolo ya kolinga kosalisa bato lisolo ya kolinga kozala liboso bino mpe bozotala ngai bokoma lokola biso olinga likambo yango boya tosangana na Londres bazoganye biso na makambo ya communauté bango basangana lokola biso de biso toza ya kosangana mais tozali ebele kasi tozokimana nayebi te eloko nini bobangaka boya le 30 mai 2026 na Saint-Joseph na M13 0BU M13 0BU ozala ngai mama Aimé ozala ngai mama Nzuzi ozala ngai mama Ntimba o ngai Marema o ngai Claudine yaka kamata papa Chem yaka
Edouard Yala na Bolton, longba kuna yaka. Pasteur Hubert na Bolton, longba kuna yaka. Kenda na Rochdale Kangaba Natasha yaka na bango. Luvenga nu tomona yo. Kavuka tomona yo. Nalbina ni osusu. Chanteur Moussa Zakawa Vika, Hervé Vika papa. Boya, tokotia podium, tokoyema. Tozali toujours na besoin de sponsor. Totikali na moi moko tozoluka ba sponsor. Oya kopesa biso ba instrument pour que tokoka kosala makambo yango. Moi, biloko mike, tozali na besoin de sponsoring na bino. Le 30 mai 2026, fête de la communauté congolaise. Biso ban soto ya elongo to sangana. Abattoir Courpas Meat, ils ont sponsorisé biso. Maman Polecto, oyo tobengi maman Nadine Ekoli, akolambela biso ofele. Nous ne payons rien. Ils ont sponsoring. Motomo kalbai na ngati ya lingi a to sala nini alamba aza na besoin kolia mbinzo yaka na mbinzo na yo tokolambisa mbinzo mpo na yo okolia mbinzo na yo lokola bagi bochard na bahipolite bakela balingaka mbinzo ezala na esika mwa champagne eza kobetama bandeko babolingo. Ceci est la fête de la communauté. Ndeko na ngai Tito na oldam mpe alobi akozala namonaki mpe ndeko mama Rita alobi ye na Jacques bakozala. Jacques Kabeya mpe wetu awo Tintu Chiche Eli balobi mpe Tibumbu akozala. Donc vraiment masolo ezali ya communauté. Venez tous nombreux toya tokutana tosolola. Wana nalobi na bino mpona le 30 mai. Mais bandeko babolingo le 4 juillet ekozala nsima ya le 30 juin. Na le 30 juin tozali bongo na fête ya indépendance. Parce que le 30 juin, ekwei bongo na mokolo ya mibale c'est-à-dire le mardi, tokoka kofete mardi te, to fete samedi. Oyo ezali invitation mibale na kopesa mpona bana Manchester. Botika masolo bolobaka te communauté esalaka eloko te. Lelo oyo biso bamembre ya communauté tokoti na makambo yango tolingi kobenga bino banso. 2 dates seulement. Le 30 mai tokopesa bino temps bozwi temps ya kopema tokenda le 30 juin. Mais na juin tokei nango ntina juillet sikoyo le 4 parce que le mardi ezali le 30 juin tokei nango mokolo ya poso ekolanda ekozala le 4 juillet. Le 4 juillet c'est la fête de l'indépendance. Epai wapi tokomona drapeau ya Congo na Soul House. Soul House eza esika oyo tobengaka Bantway. Epai wapi tokozala biso nyonso mpona kofete mais kuna nde makambo eza matata mpo VIP ezali. Na VIP wana bandeko babolingo soki oye soki olingi ozala traité différemment ozwa esika ya kovanda ya malonga atoye na mwa retard lokola feti wana ekozala ti ba 2 3 heures 4 heures du matin na yango tokosenga na yo soki olingi VIP bakobombela yo place atoye na minuit place wana moto akosimba te. Voilà eloko nini tomesa na biso bakongolais na masolo ya babooking c'est-à-dire to réservé baliflet ezali déjà bomoni leaflet wana bokamata numero ezali wana bobenga mama Fifi Ngombi ye akopesa yo makambo nyonso etali mpona VIP. Mais le prix d'entrée, le droit d'entrée plutôt ezali bongo 30 livres par personne. Un couple te bato nyonso ofuta 30 livres na yo okoya okokota okolia okomela na bafrais na yo me kolia na 30 livres wana. 30 livres wana y compris votre repas. Le droit d'entrée plus un repas au lait. Alors, na yango bandeko ba bolingo bana Manchester. Tolingana mingi, tolakisa bolingo. Oyo tozalaka na yango déjà tant totalaka na makambo matanga. Tokende nango sikoyo na fête. Tolingi tozala biso papa Robert Kabembe siko ovandi kuna. Obengami. Tolingi moto moko azanga te. Koko Njoko yaka na kamera na yo. Raphaël Ngoma yaka na micro na yo. Ndeko na biso The Rise oyo tobengi Rodriguez akozala mpe na kamera na ye mwana bato ya ba 17 akobetela bino bilili na ndenge elongo bani na baninga na ye ba petit ya mindele wana bakozala na biso elongo. Bana Manchester ozali papa mama ozali na bana kotika bana te yaka na bana baya mpe basepela elongo na bato nyonso tokolia tokomela tokobina banzembo oyo ya bana oyo ya bakolo nyonso ekobinama mokolo ya nzambe to mpe ya mokili nyonso ekobinama na mokolo wana.
bandimi botika ba hypocrisie kobombama nsima ya bapasteur te yaka pasteur noso aza wana beta ye kara yo vivre makambo na yo. Chers amis, tolobi vraiment esengo mingi. À titre de rappel, vous êtes tous cordialement invités le 30 mai 2026 pour la fête de la communauté congolaise. Ce sera donc de 14h à 22h30. Et vous serez encore invités une deuxième fois le 4 juillet 2026 pour la fête de l'indépendance. Au lieu de fêter le 30 juin, nous fêtons le 4 juillet à Soul House. Soul House, ezesika otobengaka bantuwe. Epai wapi tokoluka tozala elongo drapeau ya Congo kaka likolo. Le 30 mai, drapeau ya Congo kaka likolo pour que na Saint-Joseph na M13 0BU na Saint-Joseph Church awa na Longside. Na Bantoué le 4 juillet pour la fête ya indépendance. Tozape na Lumumba na biso banda tombola loboko. Et banda fête ya banda Lumumba na biso ozala na tombola loboko. Yo soko mondo za Lumumba yaka tozela tomona ningo osembola loboko boye. Batata ba mama bande kokolo ba mingi ezaka mwa pasi kasi tolobi merci. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de m'appeler. Moi, c'est Raphaël Goma. Mon numéro, c'est le 074 59 27 87 47. Benga moninga na yo wazaka na Leeds. Benga moninga na yo le roi Didier Sessa. Trésor Okoko benga Didier Sessa. Benga pe petite sœur, petit frère Aya. Bato banso bazala wana. Yo ovandi na Widen Show yaka ozana besoin na yo. Orly Pembele sera de la partie. Jesse Matador, P-Max, Romeo Yobi, Bango Nyonso, Melissa Okito, Bakozala. Nani Akozanga, Yo Kombo Dona Nyozanga na fête ba fête Mibale. Deux dates à retenir, le 30 mai et le 30 mai 2026 et le 4 juillet 2026. J'ai dit et je vous remercie. Parmi les bons, il y a le meilleur. Général Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Ératisation, désinfection, désinsectisation. Production de papier hygiénique. Production de glaçons. Spécialiste en logistique. Spécialiste de l'immobilier. Boulangerie. Traitement des plaintes. Il met à votre disposition des camions-bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa, Gombe. GIS, le meilleur. Stay informed on Ranga TV and get the latest news about the economy, politics, community life and others. Rangat TV only on YouTube and Facebook. Yeah. Rango TV, direct de Manchester, UK, pour le monde entier. La chronique musicale de l'Afrique, ça vient de chez nous. Avec Raphaël Ngoma à la barre, ça brille toujours. Allume ton écran, laisse la magie opérer. Rango TV te montre la vérité des rues de Kinshasa aux collines verdoyantes. Chaque image, chaque son, une histoire vibrante. La culture congolaise en pleine lumière. La musique, les danses, les voix sincères. Des sourires, des rêves et des combats. Avec Rango TV, on n'oublie pas. Rango TV, la voix de notre âme. Du Congo pour le monde, on allume la flamme. Chronique musicale de l'Afrique qui fait vibrer. Avec Rango, on ne peut que danser. Rango TV, notre fierté à jamais. Chaque épisode raconte qui on est. Des souvenirs gravés dans nos cœurs. Rango TV, notre bonheur. Des interviews
Notre